Capage TV. Capage TV. Yo moni keba na tumso kopia bombo tatate. Komekate. Akino kosa likamu na ndenga mbote bandimi soko boso la kate. Vraiment. Nete so comprendre façon na loba. Ba tu muso sa personne to mabeta ikaramu no mutu mabe me botika na rankini te. Koma bongo. Capage TV. Tozo prier, tozo kende église, ko sambela nzambe oui, onction ko batama pona ko zana courage ezame. Fufu ko bomba libumu na yo tio nuna wana concentration à challenge à vie. Capage TV. Na ba chaque fois ndeko nanga. Talanchi ko tangilaki. Maman. OK suka na zemi pa mobali hein. C'est ça. Mama ndako bazela ki yo ni mwana biso atangi to contribuer ba mbongo kenda ko senga ba minerval tango bimaki lauréat ba 65% komana elamba na yo kata chemise ceux qui tricot ba boike lo poudre ba pesa na mbongo ko sala ba tangi si oti ozui diplôme maman ke suko na zeme mobali moko pesa ko tali mawa trop. Capage TV. Po bale na musique pesa ngo ba famille Makasi. mais belé ba ki di ba maman surtout biso mi bala ba venturier toleke belé so mon gars mobala ta la mingi keba na ye maman na bango chaque fois mobala ta ta troté mobala va bongisa na nzela na arabisi Oyebi pe. na utomba kaboka tonto obose lo moko ngai nini oyo za longolo kimbi. Capage TV. Merci de vous abonner massivement dans votre chaîne par excellence Capage TV. On vous aime énormément et vous aurez beaucoup des actualités dans Capage TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne par excellence, la chaîne sans micro. Chez Capage TV, vous aurez tout. L'actualité politique, le divers, le théâtre, la culture, les sports. Chez Capage TV. Abonnez-vous massivement. N'oubliez pas de liker nos émissions, de partager et de s'abonner, de commenter. Et pour nous, c'est un plaisir d'être vraiment devant vous pour vous présenter de nombreuses émissions. Et Ngamoro ne sera pas général-major dans un art. Voilà, merci. Capage TV. Capage télévision et merci na bao balingara biso na yebi ke bino nyonso opesa biso confiance bolingara pasteur John Makasi ya koleka ndenge to esaka bino Capage télévision ezali événementiel tozana pasta bandeko ebele ba confiera biso bo na bango personnel ndenge toza a to na bandal sinkini si je me trompe pas sinkini to yende to sala émission et pas moko ya bandeko na biso azara te azana mikili ya poto a confier biso ne balobara ke to sala les promotion publicité to tchela le pango au place tozali en vente bazali côté kayango makama za ndenge moko o ko tolobara kita matin mokili mbanga ta banga sinta nazo linga na zata na mo eloko na ngabo na kangije Yoko telebisima ngako no kikuku. Mais awa te ko mona nde château pinzela ba château maman elekelinga. En tout cas babi awa bat bazole la koto bat bazo sepe la koto moko mutazo rêver azana mo eloko na ye on a lobi bato nyonso batala rabiso famille nyonso yango ezate ke famille fozara moto botami na ye longo te na ba o tozo tala na ba conseil na bino participation na bino pas pasteur John Maté na ye micro na biso ya Capage télévision en tout cas ezo contribuer na bato ebele on a lo que bato bazala besoin ya aide o biso feto ko tchali boko ngana pasta tozawana pona bino pasteur John présent maman ngai Capage yo ebika ndenge mukile zokende te pese na ba bonjour ska bozakuna vraiment tukutani lelo tozana kati ya résidence ya Mablandine na Bandal Sinkin avenue Sombo numéro 5133 Mama résidence au autant sur soko ziango prière kaka nzambe sunga salabo mais na kamwe autre baki côté ba misusu bazo lukele bi ata Capage côté bazo lela misusu bazo sepela côté bazo ko sala bindoko misusu bazo libérer basi bazwa vraiment eza place moko toujours ba chaque fois que très bien son habit bien soko sombi pe place ngo eza ko baxate soko baxi zaka yo na te sona lo bani mam na biso coin moko ya angle pembeni ya prince et puis entrer ça tout entre qui cimenté partout na kanti boko mona maman na bilili na te sona lo banini oui yango na tozo défiler place ngo yango pa maman Blandine ba tiena primo pe promotionnel primo pe ya bien vraiment na kanisi
Si on a besoin de contact, on a besoin au monde à Colonda, on a besoin de Somba, on a d'autres, on a direct. Tout ça direct. Bon, ça quand tu colles le loco, attends, ça me balaxer, me balamogo pété. Faut les canons pas, on dingue ça la bateau, yango ça. Donc, depuis pendant la commissionnaire, ils sont en quatre. Donc, yo yebi. Donc, il y a un truc qui base yango maman. Problème est ça non bon. 2020. Maman 2020 nous sommes des comme 20 plus 20 égal à ceux qui récitent. Keba 2020 égal à récite selon nos comme yo pesa comme 20 intégral tala soko sakane ko zonction na 2000 na j'ai biso schéma. Awa makambo ate comme ndenge ni faut mutuna ne changer. Maman ceux qui mutu changer te nyose ko changer te. On a chaque fois. Et bele balobani makambo bata makana mitema lokuta. Nazongela chaque fois makambe bata makana cerveau muto ba sala opération balongole mitema comment makamba kali tiki était so ba changer motema faut makamba kali toke na motema liboso so ba ti motema kopali yango raisonner kate o raisonner ndenge ni même muto ba ti motema kopali azo raisonner kaka makambe silité mutu soki muta sala accident muto bouger mokende cerveau bouger abosa ni nyonso so ka zongi base maman nazo pesa c'était chaque fois tozo prier tozo kende église ko sambela nzambe oui on sait ko batama pona ko zana courage ezame fufu ko bomba libumu na yo tio nuna wana concentration à challenge à vie. En plein cœur de Kinshasa, la capitale, un endroit chic et branché s'offre à vous. Parc au Prince vous ouvre ses portes. Lunch bar de tendance, boîte de nuit assurée par un DJ professionnel, salon impérial. Ici, la devise est le plaisir moderne dans une ambiance authentique. Savourez le plus extraordinaire mélange de haute qualité servi par un personnel impeccable. Notre adresse, 26C, avenue Chikapa, quartier Lodja dans la commune de Kasavubu, derrière l'ex-Zamba Playa. N'habitez pas le modèle ni pas makambe kindi. Nyama lokola ndindi fourmi pese bakende rakour ni robeta kopi ke tobi mana tongo to luka lipa. So bongo yo muta mukilinza mapesi courage na makambutu. Ba mindele basangani basali bombi to kumisi bomi batu. Ba mindele basangani basali avion epumba comme ça biso to tuna rate combien kilo boina camion minene koti na avion to pumba ndenge nini. So yo so ko kikuna to saka mutu pona ko luka lipa yo moko manzoto na yo okokate. Na tu so comprendre ngama. Na tu so na lobi mabe. Oh lobi pena bien. Baninga basali tonga to tongeli bilamba. Maneti yango to. Maneti to lati. Très bien micro ngo basali eyokani. Yo côté na yo posa pe muto participer contre bat. Luko tonga ta fu doki maman soko ko kinye sote tonga ta yo moko. To bay 2020 comme la biso manka neti moka le décar bo. Ah lukanga milliard. Ngabi pante banika ba muto be foko kimai. Maman na biso makamusu photo tala il faut que vite conseil na so pesa yo. Au 2020 ça va changer. Ko luka makambo minene opesa ka danger te luka na côté ni mbongo ko mona na pose équilibre pour mona bien bongo sala makambo na yo. Nete so comprendre nga très bien. Soko landinga bien. Soko landinga te tali yo. 2020 soko sakani ko songo loka na 2004. Ngana je bisa yo. Ah je ko pousse na makambo songa sima ko bébé ko nguluma na makanisi. Nete so comprendre. Mama to na période moko fo kwata o période moko keba. Quand tu as commis coco, on a bossé makamuta kala, pas comme le comment mouké. Aïe baka tout. Quand on a tenté de boyer. Mais y'a mon akati, y'a tous les souvenirs à Karandengeza. Attention parce que tu es pas yebi kala lipopo leo tala kinga ezana mutu na base. N'était ça comprendre. Pour pas tu ba na ça pas ça schéma. Pour pas tu attention mutako mukola comme kizengi te. Nzoto nde boyer mais yango baza kwa kamese comme kisaka. Yo zo forcer ta vitesse mais ko na premier on comme cause bazo double balingi vitesse c'est trop ba kufa camion na kisaka ndeke ndaka bien te biso to mama tala mama camion kisaka mama e ko lokotse ba boulon nzela o mona ko kama na fisi platini ona moyo kezaki baka ko toma ba boulon na poche ndire ngonga so ndine mke chiki oni ngane be mtu mwa somba camion kisaka comme mécanicien mama funga sa mama mutu ko soke boy po so chango na mulongo de délivrance. Oui, comme il veut nini, na mona moko na ma. Ce que c'est bien attendre, yo salut, je fais au travail. Maman, soit côté la voiture, avec sa voiture sa quartier. Je vais au travail. Mais bon, quand on a la rue deuxième arrêt, il y a un mutu na sac à poser. Papa Koko, j'arrive. Mutu na sac, mais tu 16h. Alors moi musali ka bareta la mutu ka. Mboko eta. Na biso 12h. Zo kana ta 207 hein. Ma tata vélo. Vélo ça moins cher.
matata velo minde bakenda musana velo sani kisasa nde velo simba kate bangombele kitu mama sozo ki musana velo lo ba ko kita nzela ko zonga montagne okobela vana kana mbinza ki musana velo ko matandeni okoyeba conseil na zo pesa umoni muninga yango base challenger moi si azélité mobile maman olobi penda très bien umoni bango tu bango na ba catégorie tout nzela pe ba sinta peka yango wana ba challenger o ba pesa esprit na cop net mibali ba si me bazo bo manzot mobala ba ko sakana ndengeni jamais eza mbali mina manevre te o ba fana ko mona na tindika chakal ma meza mbali misunet ba biso boyo plainte na plainte makasi moi ça te kata matungulu te ko fi famba matoko mbona matungulu za ko net mbongo moko ba 100 à 200 ko kangisa maman ba so monika liboke na mesa bite kata mse saka 12000 pam fo mona lelo fo poulain hein aussi ça mbongo ya nini na poulet na yo oh lelo fo poulet mi bala makao makasi maman mi bala makao makasi ba za compliqué et ko tuna makao mikiliki or moi si d'abord il faut ça bagarre. De nouveau chez Kapash Télévision, ma fille est bien, bah on va chic. Et mes chic aïe, lui sur ma sac, il y a première qualité, il y a bien. Bah moi s'il faut sac, vous voyez qu'on est dans un sac, il y a bien. Contactez Aimé Chic, aux en Canada, aux en France, aux en Londres, aux en États-Unis, aux en Suisse, aux en Allemagne, aux en Afrique. Livraison à domicile, en ligne. En tout cas, achat en ligne, les amis. Aimé Chic, Azana pour la livraison, la bino et sac, il y a Solo, Gucci, Louis Vuitton, Dior, Nyon Solingi, Magena Tanga, Aizate Poise Belé, Yé, Ateka Kak en ligne. Aimé Chic, contactez le numéro, Bobengaye, une grande dame ou Ateka Kabasaka marque. En tout cas, Bobengaye, vous contactez, vous allez de citer, sac Nyon sur la marque. Vraiment, Aimé Chic, pour la qualité, il y a Solo, P. Bien. Bisous les filles. C'est l'adresse Aimé Chic. Na chaque fois ndeko nanga talanchiko tangilaki maman okesuka na zemi pa mobali hein c'est ça mama ndako bazelaki yo ni mona biso atangi to contribuer ba mbongo kenda ko senga ba minerval tango bimaki lauréat ba 65% komana elamba na yo kata chemise ceux qui tricot ba boakelo poudre ba pesa na mbongo ko sala ba tangi si oti ozui diplôme maman kesuka na zemi mobali moko pesa ko tali mawa trop na bi mawa to te venir maman ya venir a mutu ba kipaka te mezinga ta mobali yo atanga na ete maza courage za na bambiso ko bonga na vie pour baler na musique pe songa ba famille mais belé ba za ki di ba maman surtout biso mi bala ba venturier to leke belé so mon ga mobala ta itata la mingi ke bana ye maman na bango chaque fois mobala ta itata trotter mobala ba bongisa ke na nzela na arabisi oyebi pe na to makaboka tonto bosse lo moko ngai nini oyo zalongolo kimbi te ça va ndelo comme comme ça moni voiture moko mo ko tala siko elongi nangeza ki ndengeni biso ba wana vraiment ngana fana na tona zabima bouton tia wana makambo basi mama me basi a soso mi bala soso ba chaka nini te mobala soso za katala mbina tongo kokoko donc déjà pesi rapport 5 heures la muka tozo banda guerre vraiment moi c'est soso ndesa mutu moko muke ko bongisa mbanga na mabele muke ko bongisa in umona te moi c'est soso ko tala kama papu ce qui fait mobala monenga ndeni na butu to zaki bien te est-ce que di papu esimba kina lunga moi na tia moi poudre ce qui ma parfait c'est ça l'amour mais biso bato mukili maman nazo ko sauter mobile faut za bagarre vrai mobile afin de que monsieur te fait boututé makasi jamais nazo ko sauter vrai attaquant mobile to pesier te vatala ronimba et elle a été kota copine ndemi se fungwana so man mobile ala ndira sérieux zonga goy mama goy biso ba goy Tolula TV tous les programmes to koma ba songera quartier okolekana tongo na ebite na poko nazo tongo Cantino parle qui sert cantino mais na suka tano mona moi sachi ça na ngabatika yo changa madesa ko ça c'est o na quartier na longola ka yo ba songer ba manager maman na je biso vérité so ko pesi mko pesa tende ya sambwisi yo moni keba na mtuko pia bombo tatate komekate akino kosa likamu na ndenga mbote bandimi soko boso la kate vraiment na te so comprendre façon na loba ba tu muso so pesa mtu mabeta ikaramu no mtu mabe mabotika na rankini te très bien kondima mbote na été peut rando
yo so ndimele mbote tant que no beta lisolo pa bato ndebo pesa na mbote ba na seki ba solo laka o ya ko kosa bandimi yango pesi forme nzo ande lokuta mais so ko peki mbote te tant nga ba mais yo peki mbote ndima matin voilà c'est bon sangé ndeni o te yo kosi déjà va loba ba écarter yo mo makamsu faut faire attention 2020 tu contrôler tous les pas tu as vu ba rétroviseur na ba clignoteur surtout rétroviseur maman na jebisa yo nani nani te éviter Comment tu éviter Satan? Maman, bon, il bobo tourner nani. Tu sunga batu na maloma na mbele simbati. Au pesa batu confiance bazong selo ka mabe. Ce qu'on a ça la nini. Bobo te pe batia na ndemba te ba komango le roi tricot publicité. Merci. A toi bobo te le pour ndimba papa tu so tuté. Kolo mo kilalinga mandambu bongo nange kozala ndenge. Maman na jebisa yo. Mutasala batu balingete na batu ka yaye. Bongo yo pe frité le kolanga. Nana ko pesa raison. Sala kana. Qui ça? Kwata. Ina mafu. Tukutain ba locataire faut fanda na monko tshanga bana kilikili. Ngana kina bana neuf le roi rouleau. Na sa papa koko e comme nini. Banda na sengo mungu na memangambo. Boni boy, na sengo sepe ki bakule comme nini. Maman na kamwa. Biloko ba tuti ba congolais biso se trouve na courage. Mbimbi na hote na moto mtu zo fungola talela yo. E o cheki ni na katio. Maman, besoin de courage. Oh, courage, il y a une difficulté comme ça. Mais il y a une transparence. Conseil kaka tozolo ba, vie courage. Nzambe apambola biso tokoti 2020 na kimia, mututu zong sa idée. Nazolo ba chaque fois. Un plus na vie baksem ko banda janvier décembre moko na moko age poussani. O mato kita, nazolo zong ya pe nazolo angelo ko salaka paro ya yote. Jamais. Okoki ko sambela teme nzamba pambolio c'est l'autre direction mukili soko tosi hiérarchie. Nete so comprendre. Et belle ba so comprendre jeté maman. Mingi to kanga mina be église. Prière. Zo katin ko kendo ko bima na ko luka lipe ko bimela wapi. Maman ndeko na zo ba chaque fois. Omoni nzambe ato prieti na sa jamais ko révéler que non sambeli mingi pema. Na sa ndeto pema. Lokuta. Et puis jamais que le une église be kata qui est copie na musala jamais yende kolo mapamboli mais soko za zoba okutika la kapana mo pambola mite po ebi ko lukati et ça se comprend za na système de guerre bima kende cop ba tutu bazo sepela ba se sacrifier ne loko moko be po mona kuté na 100 francs na mabu ma bena biso ba goigoy soko mona mutu na 100 francs oluli ndenge yela katolingité c'est ça on a et puis musala zobe za la kate mama tant zo tia musana mo ipoke na makamu na mutu mso mona ko ne to bandiri boma. Or babité na suka tant sachet ko pesa kimi ekoti. Maman, challenger. Oui bi vine nzo kende te hein. Ndeko nanga, lupanga ngo bazoteka. Tozo lukate ba kikuku to bata metal. Na te so comprendre. Biso to lukate ba kikuku. Ko foute là ko o foute na kikuku mais ko swana na ko le pas on dirait problème. Maman na mona makam. O saka ba yo moni so ba comme les 30 au foute te comme les 4 ta ba kabelo soso. Que no la mananda ko te tatel pango ka 5 ko sengo mbonga kati ba foute yo. Laissez madame, ce qu'on va faire sur naina soso. Au foot à la Kishasa, singana kingo. Ce qu'on va naina soso, ataba kabeli ngolo ko futi ndagoute. Tellement na ko balabala ça ngo change na muta pondu. Yo zano po soso ke na pesa nga pondu, na boy difficulté na ndako. Pour ça alambi pondu papa nga pondu. Ba futi te papa je dis, tinda sani te moyo te yemo kalambi ngo ekunde. O tinde na oya yo. Asangi sabela libumu. Aka oya te. Bakufuta kaka patali pondu na moto macha okali so sa taba kabelo so kotika na moto ika suluka mba maka 5 eba ndaka na kokumba kota muto kota chambre kata ngisa komo ngana tonga ndako na mutu te ngamu sana ngayango na vivela kao ngana ngibosaka na musa tike so so nyungu kumsinganga ko futela oyo tomoni makambo nazo ba no vérité maman yo mon ofundi pa ya et puis ba senga ka merci te ato fuchemba na mbana mba et puis na remarqué ba erango même ato tikele garantie belé so bika kata na garantie asiliki mais ngana zo kam maman ezaka nini obike nekelanga garantie a 8 mbongo kilo moi moko kaka rupe o tena ko ka bote sekte bima Congo bon ba so aussi garantie ba kotsa ngo wapi na e ba kate maman vraiment le kelinga yango moni ato solo bawa ndeko nanga mukili mobimba pesa matoi sincha yeyo capage to zao ato solo ba mito so beta sete na likambo ya ndako Trobi avenue Sombo numéro 5133 Bandal Sinkini ya bote maman ato lobi base donc
makamuto eza tangible mutroka kapash elongi ya Congo maman elongi ya Congo elongi ya ba fête elongi national elongi international très bien vraiment batika yo yes all bili kambu penser que ça ndengeza ah to lobby que tant que ça ba que eza na vente biso pe na base biso pe na base donc très bien tant que to fin to zo ganga ndenge to lingi o to se pe na cours technique de guerre ba que no muki ndenge kenda ka zonga giga au 2020 ko za na suscita ko lala ni songo so mandat ku tshelo ngina moyi zala bagarre ndima tous les cop makambe changer na bisa bino nini bolingo banyama pe kolaka e botsaka bana ebele soki mbimbi azambe mona ni maketu balia ko fiepe baboyanaka mama maketu balia ko fiepe baboyanaka to le mikolo bien to so sanga mini mais to le te keba matite kauki onge bakisa mona mususu o to sena poto na so ba technique de guerre vifo koyeba ndeko ko bakisa bana kilikilité soki mbongo ezate bosi bobotaki moko mibale doser ya salaire matite o tshelo ngima tame ko kitondire de bokamie tutanaki mako babongisa Pierre a ce que les quêtes sont qu'on dit matin sont qu'on est maintenant de signaler diminuer on se fait na écoute mon nene yo belaki na c'est biso difficulté à vie et change de position o la biké de kanagité na mwamba na simba mukomsu nga kuta mukona cravate alinga français ko kitira bato amona ba jeune na quartier ma pousse c'est quoi ça vous êtes des bandits hein ça c'est pour détruire les quartiers biko pa quartier té mukole indira kai mama na kumkosina ko tropong bis ke na kuchi sa ko beta porte mangere vesation tinike saka coin ce qu'on a coûté so ba chaki fui de frères na habité na tinike be porte lungwe pet après si muko ya kan tsiki porte ningani pa yeba mama na ko tabo tala bike dinandika wala ka bike na tika muto ali ka créer na kan tsa créer so kan désolé bike di tabika kulu tout ça va impoli qui t'a fait entrer ici ngabité na lu kan de pecho saka tinga obike di remoko nani beke ngabité on quoi et ça rappelle kitoko ngabi na tarabu na muni ndikate mnika ba posandika na libanga ka ngabi ateta ki okoyeba awa okopikwama tera na bakope na bisa tini gazette na yango zo futa ki ça sonne ezate mama na je bisa ki ça longola sonne vivre ki ça soko tie sonne ko kufa van biso to ba bague mama na saka commission tambu selo photo ki ça na saka commissionnaire tia ba faire na ba reche kufa commission taka mbongo kata na commission zela na ke fufie bambongo ba pe beba o na kimbi taka mu commission na loko taka 1000 fe kata na mpanzi moko le kai sika na bien je na kuta na ndambu na promesse ça fait vivre et bon na mbongo yo guma na defa na ngo ba mapa na quartier mama ko ça mapa 5 ça te ko senga ba changer 1000 fois kata na kota coin na nguma ngo ba bien sika na tia na pousse senga nana mina changer kana somba na sika après ça mapa des mapa na somba na sukali kimbi tala na pesa ba technique comme si na na $50 mobe e betela ezaka bikoro batama na ba pesa ngabe na bitala fond de départ maman na zaka $50 na quartier maka pepito na nguma ka defo bona na poche ça c'est quand ça même na malewa mako ko pena donc na ko panete na changer ka mbongo na tongo na maka na liberango na bombi yango mingi nanga bomba pensa na commerce même pambi yoka eza nini ngabita $50 papa mbongo munene be ngabita me malewa combien et puis ça senga malewa ko senga ba société ko tsanga manka ko senga mnyongo na kuganga senga biloko asi chaka ponduna ya chaka madesu na fufu po bigata sai deshiro futa te manke zati yanga ke na wa schéma ko vive na Congo bino tala biso to ba guerrier bino ngaso ko so boye kisa so yebi terrain te biso te bi terrain mabena bango ba eteste baninga ba kima mbango na terrain ba luka bali ndoko ba ko mela pe ma biso respecter poste et puis keba se passer na kangi feinte ko tshotela ba pese passe mais ouais yebi ba bali attaquer de pointe vous les bêtes benata manzela prince na ke souffrir somo nzela mabulu somo ukuta kare mo bakanga ke na ebisio challenger tona lati bese na luka nzela ya potopo tona mona kamé kanga maki banda ton boya ko tchabiso poa na bimi commissionnaire pas na manager ko to commissionnaire na o pesa biso combien $10 très bien tona ki ba pete quartier boyo moni camion oncle na ngai 500 camion oncle tona o soka boya ko to 500 ok boke malamu etane de commission schéma ya vitongo 12000 pepito na bangandro to ko poko champion mais na priété conseil na zo pesa zonga giga mukili soki 2019 simbagite tour zonga schéma makambe ken zo buzo ba tia pembe na zo pesa conseil ba tutu ba bonga ba uti lola te biso tu bikela mwanzambe bonga neti baninga te ya mingi te me ba betelo telo ke te moto aza challenger ata na quartier yeba nite me na baba na bino ba ta kombo na yo
eloko bozozanga yango wana botie vi manka boteleli bato babonga vabino comme si bango bakwaka na mapata biso tu toya ndenge moko fo tunaka ya asalaki nini nyonso abongo nga te mama tosambwaka mpe nazongelaka kotambolaka mpe bandeko likuwa kosengaka tike na mili fa tocholama mama tobima baboya initi likolo afufu na tike yaya oye zonga komona correcte mokongo pasi kombelanga bazopesa fufa ofele te fo sama mosala kwa boyi wana bazokosa mwana yaya te sala kaka mama tozonga na bamisala na poka mikongo pasi ngendo gangela ngo chauffeur ya kombi so bise deni chauffeur ke malembe ko bisi zo déranger ya tinda ko saki boyi na ndako kendaki berera vie ke bana constatation nazo peso schéma vi mama li pambo pasteur pe bachaka biso poate mama eloko nazo kamonde batunde mingi baza ba goigoy bazo lakse batunde nga ko lukate bima na tongo kendo luka ndamba tambola na mutu na motema première église motema okosa prière butu makasi tongo makasi ko kontemple mo eza mabe manka ngoko lekana ba fexer bibe talio la Kivunda, place de la page générale major à la tanga, na la tanga awa. Nyonso bomona na la tanga awa. Pembe de kaya mangembu. Nde na zabo na pesi mangembu mu Congo. Bat nyonso balo basiti la page na lula body na yo, na lula pantalon na yo. Biso to la tanga na biso aga na kine, Blandine na kenda rapoto, atinda biloko na poto, tirkio nini. Bomona na image nena os tozon nduka boutique Blandine kaka na Kivunda awa. Pembe ya les quartiers, bato so za na Kinshasa. Okokuta lope poto oye la musinde ezala mo manka pezala poto totonda nyonso te komona esinte na ndelo mo noir na ngote benga numéro ya Blandine na boutique Blandine o mona penda tala ya boye pena na lata te bilamba nyonso ezali nyonso oluka bana poto batinga mo boye ekenda boye chez Blandine na Kivunda nyonso ezali eza pesa obunga te ndeti boye église mangembo yango église afa partie pesa za kika avenue elandi so uti mangembo 2 avenues avant Okoma dans les quartiers. Donc on a expliqué que kitoko Kivunda numéro 9 boutique Blandine numéro yango wana. Tout ça peut pas tout automne d'arrêter. Tout ça peut pas tout ça ba problème te ba fi akini, ba fi partout, au type braza, au type poto. Tout ça peut battre. Moko lo bat. Si tu pas chine ni master na wana na fête moi brisque. On va s'appeler na mbongo mais katikata mbongo. Blandine a solo la donc tana na sali ba 10 ans na boutique. 10 ans na boutique on a la tanaka na Kivunda numéro 9 boutique chez Blandine na ko sabino te kolata rande bongisa nzoto to ki para biso suite kolata ye mo sko ala habillé a peso tenir lo kwa likolo na se o kangi so la talon noka ba talon ba minoka kolata na boutique ya moko na banda ba ko sabino te boutique ya moko na banda na Kivunda numéro 9 chez Blandine numéro contact ya wana et puis belle ba verser ba bon ben crédit ba sambela sou bien te songo tunika bandi ba verser makasi on est ya prière mi lo ko ana ba verser be seka binzam biso kuna te biso to za ba paya sika o to la na ko ambeto no premier jour atana la mabe mais na ba bino makolo na gagner bino confiance après des semaines de azwa po bo benga ngati so yo kanto sepena base ya vie concerne zo pesa na vie avant bonga concentration beta calcul fameux ce que na kokoya papa koli ba bengani ngano nanda kuté vraiment ni na kosala pona sala dégâts pona longa effectif a rotira fufu abadi andako na sala nini tant que nzoto ezano nanda ko mais na longa no makamunyo so yandako pomko na okende na lenga te eloko nesangi biso et makasi obeta kopo bina ma $20 robatela basi na coin na babar na kesi sa face bien nzembo yibi ata mukona ngote na so bana vérité na yo kango bien fodi mangamba ki bete na bango bakoma azo critiquer kolo nzembo na nzembo yebani mais zo pesa ngo faute place na mataki mabe faka kita asaki mabe faka tiande moi place tango kokoma piaka fufu ndako batongo balobaka tala kwa économie batuna kata nani ozata na 1000 francs ba bakse basomba fufu soki nanya ya kozongisa nana ngote moke panza $20 tango kozongo zo tsheba leki no badi kaka na fufu moke fufu botikela nga yango ti ba pesa ki wenze osala kiti era ko déclarer champion BRR to koina Congo et peut être un système que tokozwa lokuta mama na so ba no free ko bonga et autant na mentalité faut en ba challenge te na koli 22 23 24 25 danger et puis pour on a challenge on a vie
talaka ba pante ba défaut famille peut faire révolution ya kokota national je peux kende sans retour ndelo ko mfo ibaka bana ba ser ba boti no bengana ba ngoto ba benga oncle ngape via malongeza te nchiki na tanga te est-ce soko tangi tende ko bonga te jamais kopli na ko beta na longola soni po mona nga mutu te buzo bana mi pesa minene na makambo kokela ngate natika nakota siko na monda shema oyeko ya eya mama soko za courage na kopi tout sans frère lando na poche zane konzu kende bako chelo premier jour bako seka ba masa ba ubaki kopo yo poko mimbo otiki makamba fileto zeki nango bete bango kara talaka ambition famille ngezo ke na kokwea yonde ya leader kende male mutinza mbako fungola pe bato beti lisolote mutu wana tia bandai to mo lokola je tia bongi a mérité eloko ezangi biso mama nazo bano makamo par amour ko banga kalicho batu te ko landaka masolo batu babonga na miso tala bango te po bako fungola jamais copie na bango otika kama mtabitinda soko ke bako sexo kaka na ticket babetre chez mako bonga jamais yo nani le bio yo nani akosana ba promesse esera kata yo moko kende soko bamoni okoki ba commission partenaire ba commission ko betela ndenge salaka mama ko bonga na pesa ko abisa poko etondera batu ko landa kakate nde bazo tindiko tsaka mutu soko ndo mata tokoki yo soko forcer ka mutu ekoti ba ko ba piba kende ko kwaya tika kende tongo forcer ko ekota kimbi bokei bazo fingo na kati me bokei matra na makolo ka potopoto ata gangi bisa kakana tindeko mata surtout batu ba potopoto vinenge za camouflage soko moni wenze na misu tout le monde teka ba opeksa o biso ko teka ka tembo teka ka tembo bolongo ka tendenge nini kende na leta futa mbongo mese ko bima kana parmi bazaka sisona coin yepoko tina kati schéma vie mukile ko kate eloko so boma yo ozo banga challenge na miso so ndo réussir na vie talaka objectif ya famille talaka ko to bimeleli talaka mbutiage talaka ko to za tana âge o tima ndetro ba chaque fois match à deuxième mi-temps qui tout double et ko ya match na prolongation zolela batutu bakoli na famille bakufi ba hotelo yaya usuka pa nani senga mpani ko ukutika na terrain mboyi ko ukupikwama soko sakani ko bima liboma so simbakisi ko yeba uko mukamo nyoso mona karele ke tele mukamo ningisi mutu zonga toke uko yeba mutu na seposo ta 50 francs ki sasa no 50 francs kata na ba lokota bongo ya mubimba eko tulela wapi 50 francs kata na batu ba lokota bongo ya mubimba ko monela wapi nazo bisa yo mboka moko tala awa mama ne bemba puku comment enlever bemba puku enlever yo tia temena kisasa tala muto zo sakana zo yakede kende mboka yake no pesa ba plainte kuna awa ko pikwama ko tamwa na nzela so ndire ba kombi na kombi ba komba nzela te batu ba lekami ko tam kana yo za na première casse le kake tala kinase mama mutu na densela utuko mela masanzo tana pesa lokota safra wapi mutu akuiti mata na se bongo batafa normal yo saka na mboko yo tala yo mutu auti bar tanga bimi bar ba ko timbla kifunda mbongo sidi mama na nganyongwa mapa na tongo mutu na kuta zonga ndako me misu na prince na ko langwa na ça me fait aux arrêter 200 yo bongo siko batata evi ngam kona sekia awa bino bosa aba bagara tembe yo suka ko ya mukilima imai lokoko kipete ngana bati musiba kotsa ba dossier pas ndre ba funga misu ki mukolo on dirait que ndai campagne de ba funga le misu je yozo te comme na 25 30 tala ki wapi avo tuna ba tu conseil ndiro bungaki ndeke zani pona bonga kona sa penani oyo ba kite ba komba ba charge lukati koma ka komona te oyo tuna question de ba personne réponse vraiment kende kuna yo moko yo saka na vie yo kanti aveugle pas mona te ndazanga biyoma pas toi quand ça fait le quoi monata sanga biyoma muta biyoma a monata mana ba dégâts na pour ko ba na li felo na koti pe ah ça biso tout comme na zolo ba comprendre kapash mukilo keba ndozo tambola na zali kenge c'est que ça ba tu nyonso mo kozana confiance ba tututé ya biso vérité et puis mutu mususu na zo chaque fois bo beba na ne kala makambo sila ayoko na tamo asepela tango kako lamuki yeba lamusi alamusi azongti makambo nyoso ndiri alelo azobeta lisolo na présent makambo ya passé akala koyoka kate so yoki bango ba friner yo na vie objectif kende ko atteindre puis yebango so ba tongi yo te so ba tongi yo te ba fingi yo te c'est que succès na nous pe yete yango yo telite na nzete na bambo libanga vraiment mutako buko eza muta maladi manga ba ya mwindu ya mukoko lipembe bata maladi pas se consoler na fièvre
manga côté, il faut changer baluka yo. Hôtel nan c'était faut ba mabanga. Ndima lo avis. So qui batongo quelque part, ko répondre te mama talo ko monité. Elle c'est que bozo vimbisa, bozo très bien, tu ko ozana temps. Oza pe na temps. C'est batongi yo. Bozo fulo na moto. Ende yango. C'est le bloc yito konanda ke benga na ba puku na masema duso ba bi. Kidi wapi kuna. Mama na mona makambo. Na cheli puku mutambo na cheli kola soso na cheli puku a sauter. Puku abike na liaka na modelo to eza tanta. Oh na chaki na sani mama na kelo ka mai na yabo puku likolo mama. Deta damazi pe asuka mbongo ezate. Na bwaka musuni na liaka. O senti pena ke manzaka puku ngoyo. Pe puku nga kima kote ndisuza hotela nga fakota na kiti. Na kiki osakana kangayo kiki. Ngamo na bika ili na zino sapatu na bambi ba ikindi abiminga bi mama na zonga na tele. Fufo zo tanga ya moto lokwa kamera démarrage na sani okoboka ngana be batoto sa mama na suka na tele musinga bika yokanga azapika nyama ngwa kote asoki na chango pilipili pona ka zeite pindu saka toleka to sa boni ko ngai bitera bapuko mama na tongo nango chasse bapu o antuka ngai bapuka za mfute mama na kanga puko wapi tozoki mana puko lokwa lipate na ndako oya bena saka akoba kite to bokana oya be kindi ya koti otaba bimikulu ko lukoma babot babatami omona kana singa ya kura kiri na trebe yo preke la koti kiri ta tana sumtu yo sakana ka usuki vie olia ko pia ngate to kotala ngamona bi mama nanga tina yo kana banga bite to bongisa na kimisa zela mukela jimikuwa mama na bangi ngabite batimbelinga c'est pas pour babeke vie oyo asasa kabiso to remonte makam na chekisi mutambu na chene banzana bango ba sauter musunya soso mais ba landi yo na cheki na sana to kolia na quand on to kolia na plateau yeba to kolia na plateau mboko yo nzamba pambola vraiment to comme na suka pasta ya kono ba mingi ezali mais o eza base quand on se le baki vie comme mango na kaka ba calculer les kate peut être to senga ki mukili c'est libéré kende ne tuzokende ko bonga na vie ezala kwa ndeto sukola nzo totoliesa ko kola to yeba kate nzambe ndako lisaka biso no baka chaque fois ngamo na yeba na kola na kitala tala so na zi photo ya 2004 na 2019 20 différent mabundi te zo tête ka kola nzo to na ebité vraiment ce qui fait to za ba challenger to yaki mukine ti ba base ko bonga lukela nka copie ti longo mekonzo ko tuna tendenge ko ya lobby wana makama nzambe inde fungula ka ba porte yopi mtozo luka ndako na kusoma ndako ndeni ndako ngo na bandala tala ndenge kulele kwa ntango utala kapo nde kuna tozo pshe masegite zate bakomaka na vendre pasanga ngenge te kuna to boy mutualité misunga yomoko misunga tokate mutilinga la tezake yomoko misunga nga deja na sadere nela sabwe na koki na nga Turquie Suède nga na Suède mame na sale fona comme la dina bella kaponga na sina sadere la pétrolière Grace Mandela. Voilà misunga ya Grace Mandela la pétrolière quoi donc ngai na sina sadere et puis ba mission na matu bazape kuna na bosenga bukende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba mission na ngai misunga ya Grace Mandela la pétrolière. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé ngai moko na ba mission na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka misunga ya mama Grace Mandela. Allô ngaya wa santé eza misunga hey okatelinga lingala pona santé mwana mon fils pour ma santé misunga okatelinga lingala bandeko misunga ezali kokatela mutulingala te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye pona basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard.
ata bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka swe awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga ta santé c'est ta vie. Topesi bakomi non manda na kengenge nde bango bakenda cha mutu o ngana yebana mundi bobwaka mbongo na leta na kadasa nde bakomaka mama ko samba partout to na mona ndako moko na côté ya limité 4 personnes basombi moko 2 personnes basombi lupango bazowela na baye ko tshemga tshami na katikati mais boko sumbela pi wese moko boko bana wese travers na te sona lobani mais auto lobawa base et puis to soka talaka kapashi ndadoki yango pena na biso mobimba okozala la sala ba mibali ne basombela basi ndako ma mo changer challenge mon challenger te talaka ma Blandine mo challenger Blandine soki base sinking numéro 5133 très bien avenue Sombo premier que prince vraiment to sepeli a ming to zolo bawa nzamba sunga biso nyonso so to kutani te mbala sima nzamba pambola asunga vraiment to lobi bino ko boyebi que so ba prix bobenga kar ba numéro to chewana to zana kanti numéro yanga kapasha chaka pe yaye oyanga o to benga pona ba to la pete mo mebenda kanti boyebi ngezaka 084 75 18 112 vraiment na pesi mbote na bino nyonso bolela to lia pete ba William Anona na Strasbourg zalano à l'aise kapashi yoyo dada donc la pongi kala tête au kweya toku tapoto na hiver ni to zala ngaku dans comment ça ba entraînement dans na chambre de fête de Sakivana so na koti des semaines moi tongo ti 16 na tala malivi parce que ngaku tu ma glace au kanga makpanke au kanga makitronga biloko Autriche Alaska yebi base tout le monde va essayer et puis Zino ça fait en Afrique du Sud merci na Caroline du Nord na pesi mbote na couple nzinga sukidi nzamba pambola bino na pesi mbote na petit nanga Jefino papa na Shaul na Ukraine na mwasino mundele obai kapashi yeyo nzamba pambola na pesi mbote na bino nyonso bolela tolia pete na bi monde entier ba matufova ana na lela bino tu fort na pesi mbote na fan club tolia pete o nyonso bozaka na poto ya leo kabasele ba régidru le cerveau donc iboza ebele mama nanga Mel Parfum batika yo Mel Parfum ba plus de gros en détail botala na logo tang nani ndenge Mel Parfum na Facebook na Facebook ba komaka na Facebook Mel Parfum ba ozo ba détail nyonso na ba numéro na nyonso tout ezawana na WhatsApp eza nyonso tout complet donc ba Mel Parfum ba donc ba grande marque en plus de gros en détail base quand Jusino batiko place aux maman courage ndama pambola yo ebikaka tampo dada il y a trop. Quand il trouve 0 plus 44, 74, 24, 02, 54, 37. Vraiment, ça m'a pas mbola. On a dit que Bino tout presse boza, merci. Et président congolais na Chine, Itis Béton. On va dire que tout ça, quand on a Chine, il y a minute à Mouké, Togoya, Kandinga Lobby, Mukila Mouké, c'est ma coqueza. Vraiment, merci à tout. Ndako, Atabazana, Nzaso, Monika Mbongo, déjà, on s'est placé que Batondi. Ndiango basi mukila na mukintu kwa to sani docteur docteur Ilo Bosembo merci parce que sabati ko na Canada kapashi yeyo to za vraiment kapashi kutu mtarafunte mama na ite sana lubanini pona mboti no yangwana vraiment to sepeli a trop to lia pete mukili mobimba mimi aiko na Afrique du Sud nzamba pambola mimi aiko mobimba très bien na zangi ya koloba na pesi minoka ba mboto boyebi mso mingi to ko après to kata kolela dans la kaka tanto santi mbote eza kifunda donc mbote ke lokola tombola triko adese ko kokote lata oyo kutana couper kutana nango ya boyete mama donc nzamba pambola makamba bomba bino sinde to bana ba chaussette exactement mais zaka to chebino tout en gros bambote na bino yango yo vraiment to sepeli a trop nzambe ya pambola ndeko nanga ebwangion plus kasrela vraiment merci nzamba pambola na sepeli trop vraiment boza ebele vraiment nzamba pambola merci. Merci Pasteur John, to comme na souka to lobi nyonso yango wana to cheli bino ba détail nyonso yango wana. Bo contacter biso to tindika bino place mama Blandine na za biso mo to sala nyonso biso tout terrain. Cop nyonso biso ratarate biso to ba challenger bozo mona nyonso ezoleka ah vraiment ba aimer chic to zana bon ah si floche blanchi ki to zana blanchi ki boko ah to zana nyonso ah en tout cas masolezo kende bien misunga to zana bon ba bazo ba kisama to za to za pona bino nyonso po konge kende liboso pona lelo to suki wana bo s'abonner bo aimer bo partager be émission na biso Pasteur John te ki to ko vraiment na sipel makataka to tena ba butu pe que méchant biso to ba challenger la Pasteur John abito to la takara to zo kota na ba
papa donc nyonso tu vas challenger donc ça peut jeter cop tout au sala oh toza oh ce to pour rater oh t'es avion toza oh t'es train toza donc tout ça mais pour na le londe on te le bi awa pas ma blandine donc quand Cynthia le bien to quand ça nyonso quand mobile nda sombaka te en tout cas maman basha tembe baza nandimi vraiment basha tembe baza ndako to zolu kwa to luzo ataki kuku to sepela mais tala mutu mususu azo championnat vente pas bitin parce que ba isenga itala kaka crédibilité zate mutu mususu pe ba fanda tala ka to kango pona nini pe na commune nini na bandal et puis en placement place à bien makambutu bien vraiment ya baka ya penda donc facile na kota maiza fait donc vraiment très bien ça m'a pambola to sepeli fort vraiment Nazangi ya kuluba vraiment merci botika la malam nzamba sunga ba mer veto za na janvier ko le laté anese ya biso tout ce que simbité mutaki kuku kineka kikuku dinda lokwa anga to lataka babutu donc ozo compena lo baba na pe ah za mututu qui peut moi ton ayo merci bye. Diaspora ba auto nanga Cynthia Kapashi place nini ya kolala ya bien zali donc découvrir place bien makasi na Mombele Steve Loge pour na bana kin bana partout monde entier botu na nga botinda katindanga na lukela bino ba place efanda place mort ya discrétion soko komika na 12e rue Okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka. Loge, n'a qu'à découvrir dans Mombele, place à bien, pour la diaspora, tout la place à Kimia, Steve Loge, moi na mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite, moi na mboka. Asa libiso place à bien, pour la tout la place à bien discrétion. O yé na séjour na ko lia bien, moi boîte eza, moi bistrot ezali, Loge bar ezali, nyos ezali, Steve Loge nenge pena ba diaspora balingara. Diaspora raté. En Afrique, peut pas au moins séjour, au moins nini, nauti Lubumbashi, nauti Brazza, nauti Boé, bon contacter ka Steve Loge réservation et zawana, bateau tout, balinga revendre la place à bien. Steve Loge. Kapage TV.